Star Gang. Bofiago. Manji. Hey. Rani. Nelson. Ngana bino totika susu ba camaralité to commander famille. Kando maboko banki Francis azawana to bosso kito panda sa. Ngana za Serge. Teni Na lobeli yo mama. Sa awa. Ndenge lo bakana na Serge ke ndenge za niso eza Teresa niso eza ti ba je dis ça le bete ba mo solo niso eza Teresa. Serge ayebi na ye. Na yebi te so solo na mwana ye. Soki le muso aloba na mwana le muso mwana changer. À part ça, ngai na kukuringa te mwana na ngaja lesi te na libala ngana jala lesi. Akoti mwana pasi, aluki mwana ya koluka. Kubo ya koloba ngona réunion so na koloba na itali. Patelo, nsiapi alolo la kisi. Tia, na boye mi bale belé na boye ba gaël ne flani, na boye ba Jouer les kakandelo te. La lobia. D'accord, façon sur le bilango, sur le balandé, respect ça. Oyoza camarade na ngate. Uza camarade ya yenga. Uza le crise moko buza basala nzambi, buza ba camarade na ngate. Wana msala nzambi te. Tai, si oyo ziwana ikoki pona yo. Na solo na nzambi te. Ekoki pona yo. Na ziona msala. Oyo ziwana ko. To sambeli ni mitoko ya malade ndeke. Lokutana yo ebaki ngote. Ngane loko azalo kwa tomate. Nde to fondaki yango to ye to binisio prophète yo za prophète Ba fa la bete Ma papa malembe. Olobi lo monye ka tenga chwa. nabi eloko azalo kwa tomate Ay ngapela ela so msulo ka uza kwa concombre. ngana ko kokombe Oui. yo kwa salade Yo za kwa. wa bi salade. Oh mon chopi be Yo za salade. kwa chou. Il faut que na chine bashiba, shino balia la bino. Yo, uza kwa chou. Yo, uza kwa chou. elingi sala ngata bien mbongo bomelilinga bokeno hôpital ba traiter libumu eloko Baskari se yenga baza mindene. Baskari se yenga. Tala skari ti awa. Yume baskari se mikelo kuna et yo. puis yo mona na oh soeza maladie o umel nango Boga wa. papa tout ça la bien tu joues $500 to beto kabola 150 to pesa La prophétie na yo. La prophétie na yo. Kabi rondo bashika. Rondo. Yemi so lo bini. Yemi so lo bini. Ozara lokoswa mongo na vie eza mabe okufa. Mutu nyonso avande pa na ye. Mais papa andimi moto ya maladi wana aya osala awa prière. Yimo so le nde akoya bongo wana nde akoya mkwa. Yo okimaka. Na kimaka bien papa kimaka bien tike pide. Tama tika ya so ko maladi wana eza contagieux. Ye ekoti awa. eyenga nga namona kolokwa liboma Bon? Eza yote. oyo etikali mbala misato nalina manke tata na So ma epuis omoi mokolo olobela tata na bavérité tata no amimona mona moke Ah bon? mpona okitisa age na ye mpona manke Ah, mais t'as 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 qui t'as ah on fait anniversaire là yo même quoi fait anniversaire à 16 ans ah bah 16 ans 16 ans Balie ba meli. 16 ans d'âge. ah bi 16 ans bi papa yo pena mukolo abi 16 ans d'âge on a pia iscours nalimbo osombongo ya te Exacte oyo zuwa de koki. Oyo zuwa koki bo yo saki prière te. Ngabu tunabonele ni ba. Ngabu tunasadi prière. naoke mpenza na Ekisa la police na signale bango boya bokanga mutu te bozela nsa désordre na kufa na boyokanga sia papa ngaza mo Kristo azali mwinda mona bilamba na lata bakuma mo Kristo azali mwinda ya mama wana wale kale kaga lata mo Kristo azali mwinda Tamu mutayebo mutasa kubela yaki. Bino olobaki nini? Tobo kimi mbango ipala ngala sasa kula. na comprendre Yesu na bino na songi bino. Atiba prière mutu wana ayebe awa na sambeleli mutu wana. Abiki église eza biso nyoto vivre en église ya lokwa bana soso tata te mama te ngaboko biso nde to vivre abo wana tata te wana mama te oza d'accord na kanda bopesanga na beta pasteur d'accord eyenga so bo ibon wala. So sambongo. concombre Bon wala sa. concombre tomate concombre bon Pesa so sambongo. mamisa sambongo. sécurité Mamisa mabe na ebelonga mono sala na regretter déjà non salango dehors parce que to boyo no
à danger. Salam Yonga no lingiso ba tchel. Le long mo bimina ngenga. Papa, na ba yonga no peso ba ndumba. Papa na musabie d'accord. Yenga vraiment. Papa, yo apeso ba tchel. Ibutu, ozata tane ngapana nga ozata tana ngate. Yo te mtobotanga. Yo to tele misanga mana nga nzela polinga. Il faut wala mo bela mo bela. Il faut ça belité. Simangadi. Bimatokeni. Simangadi. La bimatokeni. Inga. Nabi, Tata. Mon mentalité. D'accord bien. Nakotakula tata. Abochanga bien pa bisote. Abetinga mbata. Mais bimate, ça tu te fais. On betinga à gauche. Ça droite à haut. Beta. Aïe. Yengo ke zonga boy. Kitia batu yenga. Utika ina makambo olamba te. Obi, Utika mtalamba te. Maduku ya msikati. nani yango olamba? Mutu olamba zate fonga nina bando olamba. Mais si on je bi ke obima bolo falo benga ata Gabriel ya lambiti. Osenga na mboka pamba. Ata kutu Marlène na pamba so na bengi awa ko ya mama na olinga te. Chikolo babu. Ponga ndako na nga so ye ozwi maladi. Po mutu alibosa ko ya maladi andekeza jesi. Okenda kunipe mo ikamsanga ye. Ya solo ikamsanga makasi po bat bakota libanda te baka osakani na kati ndako na yo. Ngaso tunete ba bei mukulu ba petit frère na ngana Joël Koufle. Na kati ya Istanbul ba yebiso ngani ba blague te. Le disque na ninga ba blague te ngam to wena ndawo na ngai te po ayo moni na ngai kati ndako na ngai. Nde bazawa na bayaka bazwi ba provision yo somba ba kenango. Ba bazwi biloko yo somba ba kenango. Il faut pas ndako obéir na mibeko no parce que ayo za maîtresse ndako. Comme tika bonté mo se munene bo nani Gabriel mkusa na ka moni la ka moni na kwa. Marlène a joué au mobile no bonga classe aya bo sala bo akende bo zonga bo classe pas kota na été. Teza. Mutu tika na makambo ana. Baya balobo bakoloba ngetalinga te obi problème na ngo makasi na minute yo zali na problème to uchi pas ba prophète ça le bil quand tout ça là au prophète lobi solution c'est zoami ko ça les un problème te mais so na zo vanda ka mwana yo boti nzela oba bimisi mwana nzela na mwana zonga esute. C'est ça le problème yanga pe sanga mo. Non, attaque tout ba technique ya lobina sala problème zate. Mettons na zo mona kati na yi. Njoto malili. Na yo ka sentiment te. Njoto malili. Pour suka mona mo sentiment mo boya. Est-ce que ça on donne le sentiment te bakate nous le sentiment wana. Yo zo yebe ko ngote. Ne bi lu ko me ba ko sala on sentiment. Est-ce que viol ba sala on sentiment? Oh viol kutu so ba ndiko violer yo titi moko bo mona kaka yebi makamande tout na bato ba viola bango. Au moins na moi côté moko boye moi côté suka. Te est-ce que nous a sentiment pas moi non. Non na ko sentiment te na zo yeba keza eza nzoto nzoto ya mwasi na ya mbali tala te musu za sentiment te musu basengi ke loko mo bopo le kamba moko yo sala nka kanga linu sala comme to so na mutelo mabeti ko na mbongo so na bina mela masanga na tia makwiti na masanga na sa masanga na yo to vango normal na boye pe ezaka difficile c'est ko yo nani pe nani en fait abaki faut melisa pe loko bo melelo kasi yango na lobiti prophète on peut ngam na ko banda o yim ta ko banda yo tu ponde mtu yebi bikilati yo balona tena se ngana me ko te wana ndiki c'est quoi mama to c'est que to fanda na biso kaka to tika mais moi to tika ça c'est pour parce qu'il faut l'andaka mibe quoi prophète quand tema
nga nde nakoka te kasi okoka te soki ozobanga kanga motema ndeni po eza likambo na yo te bo solution mosusu yo okokaki kozwa te nga mna te solution mama nga na yo tovandi po fete oloba biso mibale ata yo moko ndeko na ngai vimbo Nicole tovandi baopesa biso bainstruction nga na yo biso mibale toboyi yango te tolobi tofutela yango tata mbongo aboyi est-ce que vraiment prophète yango aza vraiment prophète ya solo epe eloba nano taleka prophète nyakoti na mna bikobo mpe na mwana ye kele nga akinanga na ndako ebiki esenga nzoka na libie miki motema osala yango kaka motema osala yango mpo bozwa yolu nga mpo na nga ata moto ebiki tobota mpe bana mosusu wana deya serge ayaka te mais eza mpe serge elokalala pongi te mpolinga serge amona ya bacondition makasi kana momo mobali azalaka na mposa mwasi na ye nde moma oyo okabona mabetu te ebaka toza mpe complication ata tokabona bambo te toboyi te mais ere moko ayaka obetelanga ya chambre olali bien esili boso oyo obetelanga ere yango ebaka ta yo nyonso mpe ezaka yo tomata tokita bana mosusu bazalaka toboti bana mwana mwa ye na ndenge na ye alinga nde osentir nga te mais nasi nabota na nga deja mwana nasi nabota deja mwana ifo kotika ye kaka azali bongo azali ka deja mwana Gaïta boni bino. Qui me maman? Qui m'a appelé le nom? En fait, c'est pas pour moi. On a un déni bino, on a des camarades, on va chez eux. Oui, monsieur, nous sommes allés bien. Même bata Jésus, ça va. Bata Jésus. Ninga zoya kuna mikono. Ba makamba sala wana vraiment. Ah, pourquoi il y en a un? Té. Maman, on a compris petit micro, ça fait au moins 1 ou 2 semaines comme ça. Petit Jésus Pénard, ça va. Zoko elle est sous-sté, donc on a compris là il peut. Vraiment. Nicolas Zoko elle a été récemment tout à l'heure par Moninga Moko Francis Kondoko. Pour full service. 1h30 minutes. Petit Jésus, bon, je m'attendais à ce que moi réaction moi ça les mots. Si. Mais et ça a quitté. Et après ça, jusque les loni toujours va oui. Aza bien donc tout tanaka et tout. Ndenge na toni o Gaïta, o ngamo pe na remarquer na ndako, ba geste on ezate. En tout cas, nzamba prophète vraiment aza makasi. Papa, ngavu masona senga ki onzela. Na kene retraite ce que boyaki. Au moni tozui solution qui mi ekoti na ndako. Qui mi ekoti na ndako. Vous assure qui mi ekoti na ndako. Kasi mwana zokoya esute. Omatina mbeto. Tobande ko lukade solution ya mwana. Lokwa solution ya mwana ezwami. Ata na poko lelo. Tozo masona mwana zati. Guetan, merci beaucoup. Ngana papa no ezaki moyen te. Ndenge mosena nzamba bakite il faut ko bondelaka. Pona mwana il faut moi séparation ezala po tant nazo bonde nazo lalaka na se ozo mona ya nzambe ya prophète. Merci beaucoup mon fils. Asali grâce. Continue à être comme ça. Ngana papa na yo. Qui bien côté. Il y a de ces églises là où il faut pas mettre le pied. De temps à autre. Est-ce que étant on a soki na kende ke église oté mwana yo alingaka big soki na nande ba prophète moi nanga tu yo kokola tu yo kobalaka mosali na nzambe moko te ayebisa yo kelikamo bon donc ayepa azali donc ndenge zawana na oyebiseka ke yo lekaki apo abimaki na ye ayibisenga ke mama lelo nozonga butu moi ke liboso na ndeko linga te mwana bimaka ye moko suka komo bimane ye moko moi c'est bon maintenant ça va ça va que pas mais ça te mais makambu moni yo za jena lelo makamba batata kala bona na rate soki lo sambo bolo sambo d'accord ok je vous laisse merci d'accord félicitations à la sagesse, hein? Merci beaucoup, papa. Merci. Ozobanga mwana ayo kama kamnayo. Et ça le sonne, hein? Et ça na sonne. Et ça le sonne. Pour ozoni na kolobele ko moko bo defa mwana azana mwana moke. So na sala ki amote mwana azana mwana moke. Getan za mwana moke. Kasi toke to tika biso mba toke na chambre. Kasi toke te na zoni mbetu lelo. Mwana pikiti. C'est que vous appelez ma caméra.
Hein? Ezanda kwa camarade nanga. Ayeba te yoza mobile nanga ninge na zana set. Ma bonne beauté, soit biko quand même. Ayeba ina epetenga kana ye papa. Papa Omar. Mwana anaza mwana bino. Ngana mwana ekomi lokolo pesi mbwambwa boy. Ekomi lokolo mpuku na nyao. Na problème. Petit Jésus alingi koyoka nga te. Ngana se ennemi Jésus Petit Jésus. Nayebi te. Papa Omar, nayebi te. Mama oyo aboti mwana ye 9 mwana libomo. Mwana abotami. Komba liboso abengi mama papa. Kota mwana liboso na yeba abwaka likolo ya gauche. Na sake fort na memaki ye asubi asali kaka na longoli ye na zwaki ye mwana po aza mwana nga nasalaki oyo nyonso me nayebi te mwana kola mwana alingi kosentir nga te nga nakomi ennemi ya mwana oyo nga naboti papa bino bosono na ye ayoka bino boa papa na ye. C'est choquant, je te dis c'est choquant. Est-ce que papa n'a aimé? Serge ayebi na ye. Serge ayebi na ye. Nayebi te so asolo na mwana ye. Soki le mso aloba na mwana le mso mwana changer. So pa aloba kana ete le mso biso ba parents so ayoki biso te. Ayoka ta bino ba parents oyo ba camarade ya papa ba parents na bango peut-être ayoka. Ayoka ta bino. Comment peux-tu Jésus pour changer ma casse? Nayebi te. Na zo sabe forme nyonso. Chérie Oye. Maman bonne. Mais ce n'est pas normal. Non, solani kama ya mwana mo Petit Jésus ninga. C'est pas Jésus kubita ya mtu yuso. Ni kubita kaka kubita. Mamyo lo. Oh, mais comportement moi les bien te score bombe la pourquoi? Bakata ta la séquette. Maintenant sur le bakate lo ni biolo bibo ba to ba na ndé banda ki introduction ti bo komi ero ndé bo vandi bo bino mingo le bo solini. Teresa. Yo ya kananda ko para mo kutinga te bo swana 16. Siko oza mobile na soto soleni makama mwana mabeza wa bosolini olobi uyo kite bakata makama mwana kanezo renite yibi ba problème to ana mobile e ka benga te téléphone basala mo point obi ngana bengi bengi o ai numéro de kiti ibo so o maga yi fala sola la ngai so maga yi bia mo kama na nge sali nini ai ba nini bakata pa nyo za makama mo ke boy ai ba nini mais tu y a ba mo ye ba nini yo mama oye manini neti ni yongo ebisai yo kozela ngate ngalo biso mo to tama kama mwana il faut que ce soit ba mettre le mari solo ibongo esalini te sale loko c'est mabe na dinga bongo te loko le sangango oye biso kwani biso na kama biso to solo laka ye mama oye vancho mama ndo beteli solo o mo te se mabe ma oye bisai yo pour ni limbi sanga kasi te ngani nga boete oh yo mutu nyoso ndo bata yo ngoko se plaindre o mono lobi tu ne pas combattre lo bate oh kasi ndi Petit Jésus ninga zana ninga zo banga ngate bona lo bango te je tika so mo temps tu na biso mo temps to so ma biso ba to so la ko pardon buza mambo busola nga kama sola mwana kaka kama sola mwana donc ngapi na timi na tiki bino tu es sûr bata to kena tiko ni banda to kena tina pousa eza juste kama solo na to kena pousa yo bakata za ko ma yele te to ma yele to kena pousa yo eza juste kana to kena pousa yo to kei na lobi kama mwana na lobi makama tete na lobi makama mwana te kasi to kei kaka to kei oto foni bo botan ko mona ngati oh zo bo beka diso bo foni da ko mo bila ka da mutu da bo est-ce que na ko como benga na benga no po nini o mangane na zana tongi ye na beti kama solo mwana ti papa o ma kane to solo na yo bo solo ni na ko na na ye ba ndia ko wana ero ka bino bo solo ni na ye ba ero ko bo solo ni boya na ko suna nga kuna na pona papa mwana yo ebi makamba ngoti bo solo na papa o marte kaso umela kinenga mama mama na lobi nini est-ce que na umela kiwana na makamba mwana nena lobi nde mwana zo banga ngati nde mwana mo banga ngati li o na lobi ya mwana yozo ya kuna mwana zo to sate je ne comprends plus rien
entre vous deux, dans un bâtiment. Ndenga yebi Yo, yo. il était au PC sans rapport à moi là. Il y a mon qui m'a zappé ta terre moi là. Je peux n'a pas eu papier ma camozo les cas. Yo c'est bien en route. Ata yo moko, eza mabe. Hein? Kasite. Ah, omanga kena, ah? Yo fanda. D'accord. Kamani fanda. Ngalinga makamba mwana yo bana noko websa ngai. Webisinga teza tala boye boye po ngana yena yebisi mbai na ngai. Esa ngalinga teke muto amema ya transmettre son mini makamu e ba mama ndaka mama bakata kuneza ka Teresa. Yo ngalinga kina nuke ngai na solo lina muninga na ngai mwasi. Na lobi mabe. E kasa lobi mabe te fa yebisa ne. O melani. O melani. Te chaka fa ndo bo continuer ma solo. Non. Bon, continuez maintenant, il y a rien de l'eau. Je vais faire encore. Asa camarade. Vous allez continuer. Vous allez continuer vous dire. Bon, il faut aller. Le monde dit que n'est pas prophète, ni prophète. Ah, maman, est-ce que nana sans zoba? Bon, celui qui a ce qu'on a dit comme ça. Qu'est-ce que tu souilles au Canada? Ngana etozo yo Canada komante nga nazo ibatinga na ikomi puku nani auti. Yango na yaki kosolo ana mato na yaki na swana yo na moni pe yo tenga na soda pena mama na yebisa ye. Siko yo ndo ninga ko refese siko ebongo prophète wana za. Bon, prophète est normal. Bambeli mo mbeli balinga rateke ne tokende prophète za ye moko. Moni ngana bango ba kuna ke prophète ya église ba ka ke église a munene. C'était bon, si quand tu kenano nanda ka prophète, non tu kenal pas église ezalate. Omona, tu kenano kana nanda ka prophète. Eh voilà, on va zoua, ndeli bokenda kana nanda ka prophète, il fallait bokenda kana nanda na église. Kasi. Bon ce que tu kenama mabe. Tu kenal so makama kasi zoua kaka. Eh on a linga tout monde mara za zoua makasa yo loba mingi et bota problème. Moi était pour na moto zo pelanga na petit Jésus. Ah respectez. Pour nous zipper dans tête. Pour faire pas l'inga tout bête. Zama lamte. On des amants de respect. Yo quand ce sont tous au bâti. Tozo banga yo te. Tozo banga yo te. Ngana la yo ko be ngana. Ngai na yeba ki yo lali. Eza chambre na tongo yo bimati. Oh. Yo bimati na yeba. Ko mo contrôler la erreur jo ko tanda. Oza yo ko mo tanda. Ba manquement comme il collègue eza mbala suka na la non na la yo beti na poste na ndeni mama mafude mama na ngati oh na la yo beti na porte aba aba poto tena mabubu aya ka sheyote aya si papa na nga aya papa na nga nana droit ça nyoso ça eza pas papa non mais eza pas mobile na eza pas papa na nga yi nana droit ça nyoso na ngoposa aucun été aux gens dans la chambre. Au bang azé le côté devant moi. Maman papa ni. Maman sonyo maman nanga. Maman sonyo maman nanga. Conseiller pour non gifle. Azé le côté devant moi. Maman sonyo ça va sonyo. Voilà donc qui est. Ko pousser matin simutu. Ah. Petit Jésus. Sauf on sou nous rolons là. Petit Jésus. Ko benga matiti. Tiga. Mais c'est ta mère non, on se prend la tête. Maman a beau on m'a quel respect dans Miss Nanga. C'est le côté yo moni maman na moni le côté. Merci. Baby zo ngabo. Omoni. Omoni lo ngiki. E amba suka. Moni na sumu sapi. E na na sumu sapi. Na o passo lo ta mission. Maman forte. Bobino na masu beaucoup mo lekisa. Ezanga na mumura bino te à chaque fois nazo. Te passage ça bongo te. On a ko sa mo sur l'école tout na ye. Azolo bananga na tout na yo. Te je ko expliquer nga au juste qu'est-ce qui ne va pas. L'autre fois na mobali na ngai ah discussion makasi. Bino ne bofani bo solo li kaba OK ngana yebi eskai bakata makamunyo se bakata wezo sa bino na ndako ngane na yebi yango. Papa c'est un moteur na ngi bakata mo bakata muninga na ngai. Ah mukoloti. Ndeni nga koko kenene soki ko yeba makamuna yeso ki papa moko po na te pona ni. Eza sens tellement te ke ba merde ngai. Oh ngana taxe e bakata na école. Po makamunyo se bakata sa baba ngam na laksaka yango. Oh boni bo ko papa c'est. Dis respect na mo sa camarade. Est-ce que na manqué respect, ça bien te respect
la te ngalinga bongo te. Ngalinga nga bongo te. O ngalinga bongo te. Oh. Mon bel ngata mu ko monta ko kota nga no pas fansa mo sina yo. Ah no tu na e. Be ba Teresa ke ne boy. Teresa zo sebo. Pour moi ça peut ça ma réponse. Elle manque pas respect. Oh. Boni boy. Oh, c'est un problème. Non, Marc, dans un sou qui mettait du quoi comme Nabino. Les gens qui ont dit, on va bien on a yé bakani zani na vous. Et là on s'en déni. Mais na habité. Na bien monté. Et là on dit, na pas mon boulabino. Na mon boulabino. Na mon boulabino na mosino. Na mon boulabino. Boni bonko. Qu'est-ce qu'il y a? Tu as là on a fait un jean na manette na chaque dans la coste pour lober nga. C'est Serge non? Serge comment on va les bakata? Oh, bah là on a pas mis à manquer de respect. Ah manquer de respect. Katounet. Oh, comment on manquer de respect quoi? Oh, boni boy, que passe? Mon nez on est dans bas Tony. Oh. Boni boy. Mon cher, c'est quoi les problèmes? Bon, t'as la on a fixe ça on a été. Nani nga voté. Teresa. Oh. On a pas de la même nom. On a même nom. Oh yo, tu pas que tu piqué, mais on ne comme il a eu, il n'a pas connu. Comment tu vas ça kana yo? Adosser j'ai pour le mambo. Eh. On ne va pas para mon nene na yo so toi là. Place to comme siko. Chérie. Tu veux au côté lié. Na côté lié mais je ça au moni place to mo qui na makambo. Nani? Tu vois? Na yé de côté, na yé de l'autre côté, na yé de l'autre. Na yé de l'autre. C'est quoi ya c'est ça. Na yé de l'autre côté. Non, il m'a mis. Mais comment les gens l'ont habité? Les gens m'ont pas dit, mais moi, c'est notre. On dit, mais la Serge. Est-ce que pas que Omar? Tu peux aussi leur délivrer ce qu'on a un problème, moi, c'est tout. Mais pourquoi on peut citer ton nom, le Cambo Yoibité? Depuis le Cambo. Mais qui est que c'est le Bélé Bakata? Si tu éviter le Bélé Bakata, attire comme on a eu. Qui est ça, attire comme on a eu. Tu es unique fils qui est aux années. Jésus. Oyebi. Combien de parents balengaka yo? Combien bazo se donner pour nayo? Pour l'éducation nayo? Tu es dans une famille où n'importe quelle famille dit. Mais c'est Serge à n'importe qui dit. C'est un intellectuel ton père. Il est sangai. Et comme on a dit, kaka maman oyuza na ye, oni koyoka été. Ce que so yoki bon to yoka na. N'est-ce pas au fin ça mon balaba? N'est-ce pas barbando pointé bon dit doigt c'est bon les gars là. Ah, ta va parents na ye wala. C'est la honte de tes parents. Bibi lobi ban parents baza ban Zambia c'est. Ce qu'on respecte à papa, il faut respecter père maman. C'est pas seulement parce que papa est au Bali. Papa Marakoya au Bali. Et ils ont maman nous joue à l'époque locale. Maman nous autorise. C'est dommage à côté était. Heureusement moi j'étais là. Nous avons un rapport que petit Jésus a insupportable comme pas possible. Moutoum soit le bané, mais Ibakata le bané était. Où est-ce qu'on m'a camoué dans le bané? Pourquoi ça? Pourquoi ça? Ça, je ne peux pas accepter. Ça, je ne peux pas accepter. Ça, je ne suis pas d'accord avec toi. Sur l'intose à la bien, papa au mari. Oui, papa Serge, tu dois d'abord commencer à respecter ta maman. Hein? Ça, c'est bien. Je ne peux pas accepter ça. Bon, on respecte papa Serge, on respecte maman. Papa, on m'a bon. Bien, maman, la bonne qui va déranger au début, parce que. Non, ça va. Mais là, il y a des balais au Bensingaï, à comment il l'a dans 4 ans, il y a un droit au Banaïté. Quand il y a des sacs, il y a un et oh, tu vas pas pour Marlo, il y a un code. Non. Mais c'est ça, il y a un îlot, on a zolo d'ailleurs. Mais si tu sens la présence d'un gars, et automatiquement, ils ont besoin de manquer, quand tu sens la pierre de Tigolo. Quand il y a un lobby, tu vas nga makambo nyonso yake kofinga nga kende na sana na saki ntumba na ndako papa na ye na koma na ye bona lokuta o lo tobase milibano ko tona ko monsieur Jésus oza moi nous comprendre le mot na comprendre nini kinungo ozo comprendre le côté na comprendre kinungo soko badai na sala makambo susu salama na bomo inanga pona vie na yo o sale le côté pona vie oh mais pourquoi m'a boissé grâce à ye oui bien monté
que yo vanda kana papa na bino papa nga bima so qui est maman ça est-ce que tu penses que yo ko ça au kokora boy c'est place na yendo koli tango zoba makamazemi yango kaizemi yango yango sala pe yo sala malamu ozoloba makambo ozoyeba te soko miyebaki même mokolo oyeba oregrete ça il soit moi quand même hein mon minimum va y retenir quand même hein kasi si bango bakomi bayebi yango mpo oyo obetaki bisono ti makambo evandi na kati ya ndako yo obimisa wa libanda po waka lokola bato basaka théâtre makambo na bango eleki na kati ya secret alebimi mokili mobima na internet eyokani tika na sola na ça non mais non tu me l'as tout à l'heure. Comment nous répétons sur en face là? Donc là, déjà juste confirmation. Nazo confirmé mon nid dans ça. C'est ça ce que tu viens de faire. Hein? Mais yango wana. Et ça message mon bima. Mon nid dans ça là sur le binanga. Non, c'est pas ça. Makambo ya maman, faut-il que maman na papa. Ce n'est pas toi, c'est gérer la maman na bango. Hein? Bah comment dire yo? Je ne suis pas content. Tu dois présenter des excuses à ta maman. Tu dois le faire. Nayo Kassango, en absence d'angaï, tu l'as fait. Au Sénat qui maman, au présentant, il va excuser pas maman. Ils allaient bien ce qu'on dit pour humilier grand frère Nayo. T'as un niveau, hein, Nami qui dit c'est une humiliation. Mais au moins ce qu'on dit humilier là, tout ça tape sur mon balai. Mais pas avec par la position de ta femme, de ta copine, disons. Mais oui, le coup faut y aller dans la vie nayo. Même s'il faut passer à ta deuxième monde, où est-ce que nous sommes qui fait que non, on vit qu'une seule fois. Chose c'est à Kambara moko. Tu peux avoir quelque chose de bon dans ma boko nayo. Pour qu'on perde mon beau et puis valeur na moté. Après tant au monde na boko comme tout ça nous regretter. Oui, on n'aime pas pour l'argent. On n'aime pas pour l'argent. Oui, c'est vrai que l'amour marche avec l'argent. Alors, qui nous a appris que l'amour doit marcher avec l'argent? Parce qu'on aime le thème. Oui, tu t'es compliqué pour rien. Qui nous a appris que l'amour marche avec l'argent? Oui, on néglige baby. Baby, c'est une fille qui t'aimait vraiment de tout son cœur. Mais, oui, Olingaki na bolinga solo, mais au sang ça mon ambongo. Baby, sans argent, il n'y a pas l'amour. Et voilà aujourd'hui. Et il va en voutima. Non. Si quand on voutima, on peut dire l'importance de la base sur la kina bango. Baza psycho. Oui. Bayi monta au kaka. Benga baby cause que na baby. D'ailleurs même la nyonga 2 mois. On a payé qu'il n'est même pas l'embongo. Non, t'inquiète. Nyonga 2 mois on a baby déjà ça fout à Kiango. Oui. Oui. Tu peux être ignorant. Là, c'est dans la cuisine. Nous avons un lot de provisions. Oui. Bien, t'inquiète. Yagay, bonjour. Bonjour Yagay. Bonnie, ça fait bien? Il va sourire, bébé. Bébé. Ouais, mais qui doit sourire parce qu'il a une bonne nouvelle. Bonne nouvelle? Oui, et arrête de faire ça. Elle a eu l'invitation à yo. Oui, invitation, baby. C'est l'anniversaire. C'est l'anniversaire de mariage nangai. On est il y a invitation à yo na Richikeko. Na Benyel Dizi ou à ma tête. Mariage? Mariage na on va la samedi. Wow! On a fait comme un ticket là, il faut la c'est quelque chose de wow. Merci. Merci vraiment. On a profité pour nos enfants. Oh, blague qui non. Non. Le temps passé ne revient. Oh, bébé. Écoute-moi, regarde. Baby, j'espère qu'il y a quelques jours passés. Même ça que moni lo kwa valeur sur ma boko na yo o ba valeur na moté. Quand on perd donc il a beaucoup comme sous. Baby, tu es une très bonne femme. Merci, très jolie. Merci. Mais toi Zaki na yo ay ba ko valeur na yo té. Et voilà maintenant moto asio à reconnaître tes valeurs, tes qualités. Il y a des gens qui m'ont tenu qui m'a traité na tikela Benyel Dizi que
makelele invitation à y. Donc mais en tout cas ça sera aussi mieux que pour moni pour le confinement où nous en a besoin Pamela Makutima là vraiment tout était là-bas en Afrique. oh Pamela Makutima qu'est-ce qu'il y a m'tortine dans ma chaussure dans la tête. Wow. Oui ma chaussure dans la tête m'tortine de langai. Oh il y a été un signe avec c'est la fête. Jamais. Au revoir Yaya. Au revoir. Tu vas bien. Baby. Bisous bye. Baby. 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 Non, ne pleure pas. Baby. Oh, Wea. Wea, sois fort. Tu es un homme. Un homme ne pleure pas. Un homme résiste. Non, on va même pas. Résiste-toi. Pourquoi Yepsanga maintenant 3 ans de non-cohabitation Nayo. École. Yepsanga Zemi ya nani mukolo Zemi. Parce que na conscient que na bima noté. Na zakanol sous le quoi moi c'est na mobilité. Yepsanga Nicole Zemi ya nani. Ah bon? On inventaki rubrique. On inventaki rubrique ya okitanase kola la sunanga na mbetu te parce que yebaki ozana banzela oh yo kendaka là où oza très bien satisfaite et pas nanga oza satisfaite te. N'est-ce pas? Véritable bombia on a ça mesa et tobolaka mesa et bima ataba tsango na batol et ko tobola batol le quoi moule okita. Yebsanga na mukoloze na âge na yo maman mukolo lokola yo so robotaki avant le loko attend à 15 coco et puis so robotaki bien le loko attend à 25 coco yo na barrière petit-fils ba sente yo je sais pas ce garçon ça a 10 ans ça a 15 ans ça a 20 ans. Prépare-toi à Bimananda Kunanga. Prépare-toi à Bimananda Kunanga. Okende et c'est comme Mouto ya Tchéozé. Prépare-toi. Je crois. Et. Hey! Tu as eu le culot. Ok? Au longo de Bilamba. Quelqu'un te monte dessus. Nicole, 3 ans. So on a quitté Léon Nassé au matin Mbetu. So on a matin Mbetu quitté Nassé. Tu m'as fait souffrir pendant 3 ans. Pour oser zéli ya mutu mususu. Na obélo Molière. Ça mon ayo même pas internet ba oye bango. Le corps de mon bel amandé fa pembe na obélo mon bel amandé fa pembe na oye bisai. Ndoki à moi si. Hey, Teresa, oh Teresa. Hey. Ngala sina komi déjà en transport nazo kende à peine on dem te kitinga. Non que l'agence nous a biloko balé qui n'a pas besoin de Turquie batingela ngai. Mbei mukuluna na Joël Koufé le disque. Muninga baninga ya nani ya Mike Mala ko ya Nzambe. Bango wana mba otindela nga ba biloko mikolo yo motaka ba mikolo batatu za nango. Mike Longangena baninga na ba sangisi biloko na bango ba otindela ngai pona teka na zuku se ba mbonde na sala kana. Yo mba moko appel no écoute. Passe nanga eza passe na yo. So na bote na ngai te. Ingoza na mobie. Mais so na bota kipeka te. Ingoza peka mabe. Mabe te moni ko bota ato boti mwana mabe ya kizengi ya ndenge nini ba ebika kibaka ta botaki. Biso nde sikoyo to bunda na pona éducation na ye. Ndero ngana mwana. Mwana ye moko en soi bo problème ezana mote.
mais moi babizali moko boazana ngonde muto yepesa biso passe siko soki mpe akozonga na ye soki mpe bazongaka koni kozonga me yo kozonga nozonga mokano nako mpo nde nazana nakoma obanga te mwa mobimba nai kobangaka te amanki osoki basi yango bazalaki na kwe bakomi na kwe bakomi na portail bakomi na porte ya ndako oh salon chambre obeti te mpo na ninga binga na ye yo beta porte mkonda yo beta porte salinga giflenga te ah yo nazoregrete tozongaka pa masakoli tobandaka kozonga epa na ye mais sikoyo tosala nini bakata neti boye normalement ndenge eza boye yo mama mbute sikoyo biso tookipe yango te nde tozota babike toomata ngomba tokomata so abe to tobata likolo nzete tokomata mpo tolengaka avenir moto botia komi na ajo biso tokende kaka te partout bomema biso na miniti oyo tokende kaka est ce que prophète vraiment azala vraiment prophète ya nzambe na likambo wana epo nde tokendaka ala avant tokota kuna asani abondela nzambe moto ozopela ndako kuna ozalidi te motani ngai jour mosusu navai na chambre nazoyoka papa nde baosola mama mama akomi na zemi bongo mabe nini aza na mobali na ye non basala séparation na papa 3 ans séparation leka wa balalaka chambre moko te bani nayeba nde mama akomi na zemi mais papa le deuxième moment on azali tranquille avani aza très à l'aise sikana alobaki bongo te basala séparation leka naza manda kusi mambo sili kana ndako noyeba yo yokaki bango basi yo kaki bongo boshola noki onde boshola papa zo yebisa mama faut bisanga zemi aneza yana wana te bakata comme ndumba yo za même personne qui ne faut kangela ye oh c'est maman ko akolto bandumba Marene. Eza likambo soni moko okozwa iditi. Oyo kiri kambo njo lekata. Noko na yo seje. Na mosi bakabona mbeto e 3 ans. Buya misato. Mpe bakata jemi. Oh. Koko, tiko lo babu. Na ngwa yipso makambo. Ngai ye wana ndeko na. Bonde baosula. Ti baosula na salon na bukai ba. Yo za no telema ka kono yo kaka makambo pa bino na mama bino bango bajoso ora ka bongo ndako na bango soka motazana ntunduru akuwali kulale wana na motajolo bana salo yo ko makambo solo beza solo eza ngai na kokende yote mwa motozaka wana mpona makambo yo kokende kotikanga to pe na kokende na Gabriel njambe ngai likambo yo na kulubana Gabriel faut telemelo aloga mwa nano makambo ya mubongo ya musana ye nano tolanda nano likambo yango tikana nu foya ba Evanda non question tika est-ce que makambo zoluka makambo zoloba ebi problème zoluka papa abino na ko eza soni yo ebi ondeni makambo zoloba ebi te que yo créer un conflit entre papa abino na koko est-ce que yo lokoti mais oui yo Maria lo sako ya tondi ngasa mokonza jani na yo lingini ni bagumba mele bakata to sanjera yete santu ngondo bakata tondi ngasa te motajui je mi moto na moto na kona yo ajo sandumba mona sepete pe yo ota ndika bino ko ngate kona lingine bote kimia papa ni mtu asa kinduma ndaka libala bote kimia yo mona ki wila andumba pour ça 3 ans papa bazanda chambre moko te zema asa ndumba non traité le bakata komi ko tianga musali na tout ça est-ce que yebi ko o sa mabe o créer aza mama nanga mais ça lelo moi double nkanga yo kende kulubana mutu likambo te ngai sakolo bite obende na kuyakula mpe ngai nasola nano na mama na yo tompe motango na tie jemi seja balaye to telema wana ba Félicien yoko bota na ngai mobimba to telema ba ya de ingo mpe ya kende ko jwa jemi na moto mosusu na ndama seja pa adwela yeri babe mpa balobaka les femmes message les bâtis sikaya komi les sase ndeye ona ngaku
benga nindi. Basa mabana Mama na yo. Est-ce que Jésus makambuzo loba? Mafu. Non, ngala ndimi na ngote. Koko, nga makambu oh petit Jésus lobi, ngala ndimi ngote. Lumba, na ndimi ngote ko na ngai bolole, ngai moto na bengi yo bolole. Ouais, ça ko kene presse kuna na nte. Na ko kende. Ouais, ça to ke o tia trouble. Beta soko na keja lo bate yo. Ngamo bata ki transport ou transport au kiki. Na ko kende. Wa faut kende. Telema kende. Yo ado ya misaya aye ko ta. Kende ka. Ame ma message ma bete so aye ko ta la biso. Ame ma message ma bete azonge pa. Ngai na ko benga na yo kende pa tata. Na ko benga na. Soko jo, kota ko bema ka mona. Ozo vendre, ozo continuer ka ko bakisa makambo, ozo continuer ko bakisa sala mande. To exema bango. Nkaka yo tika na ate. Kende kasi. Mama na yo za bula wa yo. Na yo ki. Mama na yo za moraso. Moraso ye kata na kata nde mama na yo. Benda mpe. Ajo saka sika se ja alonga mobali wa na ko mandengeni. Mpo ya kende ko saka ndumba na ya kende ko luka. Bato mo. Pona ngaku bengana ya. Pasa ja ngae. Pasa ja kaka ye kaka. Oh. Ntabe amani yo mare ngai na kubosa nao. Na kubosa nao. Koko makamsu. Iboma na moto nao. Aja bela. Au. No mama. Ngai ko se kana na yo wana ya ko tena kati o tiaro ka yande mona ntamba njeru gabia. Kaide. Na joro bakari kambanga na be yo ya ko temo na ko na yo wana. Na lobiso ezasko mo no Gabriel sko makambo onde mama ya mobile ya ka ernyo so nda kwa ngai na keiwa ngai na kende ko dia bila ko na bango akana ka kuna ba pisi ngai bila na boy yo kana saka Gabriel ndinga za wana te bolimbo ati azana libana mpa ati moto mususu ngai na ko tema mpo ngai na za ndumba te to za mongo kasi ndamba manga za silolima ndumba te silolima ndumbe za bula wa yo ajo saka te mo sa libana pisa boro ja boro pisi te mo ja na ya ite keba